Mbote na baimboka bipai bison esika bozwami. Lelo tozali mardi. Le 28 11 mois 2023 ou le 28 novembre 2023 si vous voulez. Bandeko, na tindeli bino image moko bolanda yango. Image ya tracasserie policière na mboka na biso sous pouvoir ya UDPS oyo asali 37 ans na kati ya opposition. Ayebi souffrance nini oyo azalaki komona yango sur le terrain. To banzaki te soki UDPS azui pouvoir akoki kosala les contraires na oyo ye a vivre yango. Alors na tindeli bino bandeko bomona premier bilan ya katikati ya première année ya 2019 ya ndeko Antoine Félix na mboka Songololo. Bomona koma ba militaire ba telemela bandeko na biso ya Bundu dia Congo. Et bomona quelques tracasseries policières na kati ya ville ya Kinshasa. Boyoka makambo Mama Eve aloba. Et na discours na ya aloba eke asali 3000 km ya nzela oya bongisi botala état de route ya République ya mboka na biso. Na Kinshasa soki mwa bamba ezali, Kinshasa eza Congo te, Kinshasa eza capitale. Les contraires, Kinshasa elinga ezala miroir ya Congo. Me botala ndenge salite eza na kati ya mboka. Bandeko bomona makambo euti koleka na likasi lelo na tongo. Eboyoka monoko makasi ya UDPS ndenge asambi, eboyoka ndenge victime asali, ata moto asali droite ata OPJ te ako comprendre esika nini makambo ezali. E bandeko na tindeli bino image ya ndeko oyo ministre ya fonction publique oyo azwa kombo ya Liao parce que bana Liao ba témoin ke aza famille na bango te. Botala na fonction publique oyo mosala eza na mboka te e bato ya fonction publique basali lelo même 36 mois bazali payé te. Botala libumu na ye ndenge atelemi liboso ya bato pe bato batelemi bazo sepela vraiment biso bazairwa ou ba congolais si vous voulez tozali bato te na monde ya bato. Eloko mokili mobimba eyini biso bazo loba bozo ba oya biso. Territoire na biso ezali occupé o ezali monene koleka Rwanda na Belgique. Mais tala ndenge totondi na France na miso ya mokili mobimba ke no tozana esengo. Moto azalaka na pasi na lisapi na ye to na loketo na ye akoki kosepela. Tolakisi ke no makambo ezoza epa na biso moto zaba responsable yango. Est-ce que lelo oyo nyonso totiaka likolo ya Tilombo? Oyo nyonso oyo totia likolo ya Tilombo kake Tilombo. Botala oyo biso moko bato a fonction publique yo bazali impayé. Garçon ya vandu to yebite bilanini ya sali. Bino boyoka. E na tindeli bino image ya ndeko oyo moto ya UNC. Boyoka déclaration oyo auti kosala. Est-ce que ba makambo oyo atangi nyonso wana akosi na accord oyo basala ki na ndeko Félix. Bayokanaki 5 ans après atiki la caméra. Alors engagement nyonso oyo ndeko Félix asali bandeko na ngai moko te a respecter yango pona nini? Parce que UDPS a lobby asali 37 ans na pouvoir oyo bazui yango na pasi, il faut balia, il faut basepela. Et moto oyo akomeka ko botola bango pouvoir na bako kabola mandoki po babunda. Likolo ya UDPS bomoni makambo ekomeli bandeko na biso na Shaba, bandeko na biso baluba baza na malvi na territoire ya biso ya Katanga. Bazo lemba te botala wana na tindeli bino. Botala image oyo na tindeli bino ya likasi wana. Ezo continuer. Lobi tango bandeko na biso ba Shabien balobi ezala bongo te vraiment bandeko. Tokopesa bango kaka faute. Mena kosenga na bandeko na ngayo so ba Shabien bokwe ya na kati ya mitambo wana te. Makambo mabe eza na se. Soki eza ba paya bato bazo exciter bino boyeba ke
bakasai baza bapaya na Katanga te eza mabele na bango, bakatange baza bapaya na Ozaï te eza mabele na bango, bato Ozaï baza bapaya na Équateur te eza mabele na bango, bakongo baza bapaya na Kivu te eza mabele na bango, bato ya Kivu baza bapaya na Kisasa te eza mabele na bango. Eloko oyo bandeko, unité nationale. Bato mingi bazo compare makambo biso ke non bamindele bakolinga balkanize mboka biso lokola nde basali Soudan. Non, nayebisaka bino ke makambo ya Soudan, population ya Soudan bango nde basengaki yango mpona discrimination entre bamundu kuru na noir baza nde bakakwa barogo, eza tribu constitué Soudan du Sud. Po bato ya nord mingi baza bameti, boyebi histoire oyo na ba 13e siècle tango oyo bangbandi bazande bakakwa balubara bazalaka na bitumba na ba Philistin, je dis bien na 13e siècle, parce que tribu wana ngbandi ekomi na mabele ya Zaïre ya Congo si vous voulez na 1458 avant que bamindele baya na kati ya mboka oyo. Et ba tribu ya barabe oyo balandaki bangbandi na bazande banani tout consort, ba tribu oyo ya territoire ya Buta, territoire ya Isiro, territoire Ituri, tribu wana nyonso eutaka kuna na Moyen-Orient et na bitumba wana tango barabe wana bayaka bamisusu basuka na Soudan ya Sud. Et même comportement bangwana nde créaki guerre wana entre John Garang na El Béchir tina oyo bakaboli Soudan ya Nord na Soudan ya Sud yango wana. Nalobi bien tribu ngbandi ekota na territoire Zande, Kakwa, Rogo, Lubara, Aru bakota na territoire ya Congo na 1458 yango wana bandeko tina bakaboli. Mais tango oyo période migratoire ezala bangombe ezala baluba eza banani to wuta ba bisika na bisika ba misusu ba ye par nord ba misusu ba ye par sud tout ça lande to ye ko constituer tribu wana et non les tribus tuti, non les tribus tuti. Soki lelo oyo bomoni ba tuti wana ba kota na mabele na biso parce que bazalaka bato ya mosala ya mwasi ya Salomo oyo e sali lelo ba mindele basala ba migration pona koluka esika oyo ba falasha wana bazwaka or ba pesi mwasi ya Salomo oyo Salomo akuma na mbongo na Bible ekomami pays ya Bavira Avira nde mboka na biso na Sud Kivu oyo someki bomona wana or ya mboka wana nde ekomisa Salomo moto ya mbongo. Bandeko na ngai tozali bandeko oyo ide kolobake non mboka ekozala balkanize, population ndimite oko balkanize na nani. Et si cela arrive toza bato il faut tozala pe na côté négatif na côté positif. Makambo balobi ba armée ndundu na bangwana po asala yango bandeko na nga bandande, bandeko na nga batembo, bandeko na ngai baunde tribu ba tribu minene ya Nord Kivu yangwana. Na Sud Kivu bandeko na nga babembe, bafuliro, bayindu, baavu, babashi marge bokomi na bino familiariser na banilotique boyebake mabele wana eza mabele na bino. Lelo oyo bondimi batie république ema bandeko boyebake tous azali moto alimbisaka te bakokanisa ndenge oyo nyonso banda ne 61 to boya makambo ba occupé mboka biso bako venger yango pote ba décimer tribu nyonso na tangi wana na territoire pote bango ba occupé yango conformément ndenge plan na bango ezali. Alors bandeko jusqu'à dernier goût ya makila goutte pardon ya makila ya mokongo ya moluba ya moswahili mongala esila nde bango basala balkanisation wana. Pona yango pa peuple na loba na bino bokozwa message, mais message wana eza na kati ya horizon ezokoya. Mais message ya lelo na lobi na bino candidat na biso bana mboka ezali révolution. Tango oyo message no baki na bino ekoya tango ekoya na kokende na do ya cuillère te na ba bino voilà position na biso ezali boy pona ko sauver mboka na biso. Mais nano message wana eza na horizon ekiti nano te bandeko boko yoka yango e botala
moto ya lolanda ntango amonaka te akomai liboso ya Yesu Masiya ntango Yesu azwi mabele asukoli miso na ye afungoli miso nini namoni nani namoni moto alati nde alati boye mais makambo tilombo alobeli biso pendant 5 ans asali na ye propagande nyonso asilisi. C'est la raison pour laquelle bomoni place nyonso zotambola kaka kofinga Prométhée kofinga akosa aloba boye po asi asilisa yango. Mais tango oyo yo azoloba na obe asaibo otourne omoni nini? Omoni ville propre ya Kinshasa, omoni nzela ewuti Bandundu ti Kinshasa ti Kayemba ti nzela nyonso eza désenclavé, omoni nzela ewuti Kisangani Isiro Buta Bondo Monga ti na nduna frontière ya Centrafrique, omoni nzela ewuti na Kisangani Nyanya Bafasende ekomi komanda ekomi Nyakunde Bunia Elongwe Bunia ekomi Fataki ekomi na Gonyeri ekomi Magi ti ekei na Aru, omoni nzela Elongwe Bunia Faraja Aba ekomi na nini na ekei Uganda, omoni nzela ewuti Isiro ekomi Dungu ekomi Faraja ekomi Durba ekomi Wacha, omoni nzela Elongwe Iziro Mungbere ekomi Wacha, omoni nzela oyo ewuti na Mungbere po ekatisa na kati ebima na Mambasa ezali eloko moko te. Alors kokosa ezali malamu te. Akosi akome na suka. Il paraîtrait-il que lobby état de santé na ezali malamu te. Dans l'après-midi awa tozoloba si c'est vrai azali malade aza sikoyo na Dubai Tilombo. Et pona kosuki sabandeko, est-ce que bozomona effigie ya propagande ya Bahati, bozomona effigie ya propagande ya Mboso, bozomona babiloko ya propagande ya Kabuya, bandeko bato bayebi esika bauti pe esika bakomi. Donc élection ekozala te et peuple bozala uni, tata bo moko, ekolo bo moko, bokonzi bo moko, biso bana mboka mokongo moluba mosoel mongala to telema na révolution et makambo kende dialogue na pays étranger ezali te, toko kende meme na Isiro, toko kende meme na Boma esika mokili ga ebandaka, to vandi 4 famille na biso to talibo tozwa mwana oyo ya 25 ans oyo totia pembeni, tozwa ba papa nyonso bazalaka na expérience totia bango na inspection ya réflexion po tozwa na kati ya bapapa wana totia na nzoto ya mwana oyo totonga mboka na biso mpona kosilisa bitumba ya este. Bandeko ezali solgante, ezali mayele nde tokosalela tokoki mpe kosilisa bitumba wana sanke tobeta masasi kpo po tokotala. Me Rwanda moto osa eloko wana eza Rwanda te de nani basombaka bacoltan eza pe de yaka tia izina yo asala tika makambo ya Rwanda wana akotika. Nani azosomba kolbate o États-Unis Amerike tika makambo ya Rwanda wana yaka vanda awa sala izina yo awa ekosila. Makambo oyo tolobaka na par erreur non il faut tokota Rwanda bitumba non tokata cordon ravitaillement ekosila. Oyo nyonso azwi message yo panzela bato nyonso baza répertoire na bino. Je dis et je vous remercie.